Kinshasa, Congo Brazzaville, partout bisika nyonso bozali ba diaspora. Merci na bino nyonso boza kolanda magazine Bonda Ekolo. Oyo e continuera toujours na kopesa bino ba information ya kitoko. E kambami na ye moko le DG valable à l'aide dewa. Tofongoli journal na biso na élément oyo ministre ya défense nationale Gilbert Kabanda a présenté ki document politique ya défense pour na kotombo la puissance ya armée congolaise tolanda reportage oyo. Ministre ya défense nationale Gilbert Kabanda a présenté ki mardi oyo le 27 décembre na Kinshasa document politique ya défense pour na kotombo la armée congolaise. A présenté ki yango na conférence de presse co-organisée elongo na ministre ya communication na média pe porte-parole ya gouvernement Patrick Muyaya. Pour na Gilbert Kabanda, ba objectif ya politique oyo ezali fondé na 6 piliers: dissuasion externe et interne, sécurisation ya ba site minier pe installation stratégique, option logistique pe administrative dont instauration ya curriculum scolaire ya école de cadets, production ya ba biens et services pour na industrie ya défense, service militaire obligatoire pour na ba finaliste ya ba école secondaire. Ye atalisaki que document oyo eye ko répondre na préoccupation ya défense congolaise. Gilbert Kabanda a plaidé ki pepo na likambo oyo etali contribution ya ba scientifique na développement ya logistique ya défense. Kasi po na Patrick Muyaya a souhaité ki que ba objectif oyo batalisa ki na document peuple congolais nyonso aye bana ko comprendre yango. Yango biso awa tobeteli bango kambonda. Population congolaise na terre zone na commune ya Ntsele baboya na bango koteka na wenze ya kitoko o batongela bango kasi ba prefera koteka na balabala tolanda element oyo. Tozali awa toujours na terre zone o bozali komona eza na commune ya Ntsele. Terre jaune batongela bango marché qui toko o bozali komona. Mais ko kamwa na marché oyo ata batu ya koteka bazala kala bango te. Bango nyoso ba pona mo koteka na balabala to e bakate. Pourquoi bakede na balabala mais na ko tuna auto tambla pe ko tuna to e ko kake. Ezali na député moko nde apesa ordre oyo alobake mokolo akomona dans la police abengala batu ya balabala ye moko nde akosan charger na la police. Donc ni ko banini ye député oyo nde a autorisé population si on bat la wenze teme, bake ne kote la balabala po a ebi ke basaba elekter na epa lo bake, ata motu ke bomi mutu, ye moko a koza charge na yango, yako kamo ato ebi te, so ki pe esegali depute aza likola mi beko, to mi beko aza likola depute, bo kanege bino moko, population ba lo bake leba moni kamera na bisu. Fale bo bon se la biso place ya rote ka papa, biso to luke la bana, ma tembele, wenze ya mwana mune, wenze wana bato bazako na balila ka bate kaka, bate kaka te, biso to profita, mne tingana te kaka, mi 400 francs ce qu'on a kati boye na roteka wapi bon pour la nganda en koloba et loko zo disposer bat bateka la wenze exact exact c'est la mentalité na biso to kol nango honorable na biso seli biso wenze ya malamu papa to zwana ba mbongo biso to zo ba mbongo to pesa ba mama oyo ke papa aide to sali wenze oyo oyo. Quand même, il y a des gens qui ont été mis en place, mais ça a été mis en 100 dollars pour payer ça. Je suis allé à Liban, je suis allé à la poubelle, je suis allé à la escale vide. Quand ma maman est allé à Liban, je suis allé à la poubelle. Je suis allé à la poubelle, je suis allé à la Liban. Na buku mese mama buku mese na biso na zo senga na papa na nini na visu na biso gouverneur Jekoko ata la likambateur jeune oyo ata la boulevard ba sai biso za ko beba ba carnivore jo se tondi di ko ba mama wana wenza malamu za a wenza chéri bezali a tous les deux wenza za balingo te kate moko honorable msuto za na a oya biso te honorable ogika longi le ba bengana ba tunde ye moko yaka a sa ka na la police ke ba oya ko touché nini ba mama ya balabala a ko touché ye ndo moli ba mama nyoso ba salaka awa ba bima honorable ogika longi nda yaka a ye moko a ABC ba la police a gangé la police ke o ya ko simba ba mama o ba sana boulevard a ko simba ye a ka ya accident ye moko a ko simba ba responsabilité na bango ogika longiné ayaka a
Tokobele la na ba député mboka na biso binonde boza sensé ko voter ba loi ya mboka mais ceux qui bokobi ko malikola mibeko oyo ekoy vraiment impunité na ndenge mboka mabe parce que député zali molobeli ya pepe mais jamais député akoki kozala au-dessus de la loi mboka esengeli etamba mibeko ndenge sengeli soki ozala ka député zala na bandi na yo pe yeba yo de ozali oyo akoki ko conscientiser population po batambola ndenge esengeli pona ko pekisa population bateka na wozemi bateka na balabala to yebite soki na Azali Mokonzi Ansele, to bourgmestre, to pe député Oyo. Awa kaka to sera dans l'État, yomoko, meka ko sa charge de dossier, opon luka solution malamu, et ki tano kite, to betika mbunda. Ekodim ya église parole vivante na commune ya Masina, basala ki mobange na mama ya kilt, mokolo ya Noël, to landa element Oyo. Na cadre ya ko se souvenir na mbotama ya Jésus-Christ, Bana yekodim ya église parole vivante oyo ezwami na quartier Mapela na commune ya Masina basalaki mobange ya kit ya remerciement mokolo ya dimanche oyo elekaki ya le 25 décembre 2022 kit yango elekaki kitoko avec un partenaire idéologie kaka ndenge bozali komona na bilili bana yekodim basalaki nesengo nyonso ba présentaki ba poème ya ba verset biblique elongo na ba danse classique na simana yango Pasteur Rigobert Mbenza, oyo azali numéro 1 ya église parole vivante ya Masina, asepela ki na prestation ya bana yekodim, pe azanga ki malobate tango amona ki kamera na biso. Moi naza venir la lobby, ce qui te prépare le loté, c'est que lobby est à zéro. Parce que lobby va préparer un lelo. Pour lelo, mon pasteur Rigobert, c'est que naza ki prépare no moninga lelo. Donc la biseau peut préparer biseau. Nous avons obligé de préparer bango tel que hier sur l'obi, il est avantagé que je m'en aille. Et la kande boye, église parole vivante. Bon continuer na ko encadrer bana malamu po bangonde bazali ba futur cadre pe ba pasteur ya lobby. Yango toko senga kaka na baboti, bo tangisa bana kelasi malamu kasi pe bobosa na te, ya ko lakisa bango toujours nzela ya Nzambe parce que yango pe eko permettre bango pour que bae ba kozala education ya malamu. Ole mwana komela okuluna na ndako, lakisa ka nzela ya Nzambe ero yo parce que yango eko permettre ye atika kosala misala ya mabe kasi asala misala ya kitoko biso awa to beteli bango kambo babugumestre belé babosana musala ya kinbo peto depuis ba nomination ya sike salema kasi Jacques Piana Muze azali ko continuer toujours na musala kitoko na o etali kinbo peto tolanda reportage oyo Depuis ba nomination ba bourgmestre ebima mingi mingi tozali komona ba bourgmestre mingi basi ba boela mako sa misala ya kinbo peto et la kisa ke vraiment bango ba sepela na bango te ben mona mboka Jacques Epiana Muze nenga tolobaka ye azali mona maluku ya tongo souci na ye ezalaka toujours ya ko accompagner vision ya mona mboka Félix Lobo Tshisekedi po ekene liboso azali kutu na regretter pour la ba notification atako ba tseli ya mutu asika mais alobi ke ye Vision a ye akomema toujours kinbo peto atako azali bande ya masalo de manière que ezala vraiment matérialisé parce que ezali vision ya mwana mboka Félix Lobo Tshisekedi et en plus maluku esengeli et respirer toujours mon pepe ya bio bino mboza komona lokola nzela oyo tala yango ndenge ezali kongenga lokola nzela ya paradiso ya kokamwa mwana mboka Jacques Epiana la Muze tango bino bozali ko fêter ba noël na basalite ba komina bino ye a disponibilisé Mutu kamunene etambwisa bi maluku bobimba po na kolongola ka ba imondisi partout ka ndenge ba image eza kolakisa biso. Bana maluku pe lokola basi ba mesala na ye ba kotisa ideologie na ba aden na bango Oyo kandenge babetsa ki mbonda liboso ya kamera ya mbonda ekolo. Talo kwa kitonde yango bino mo bomu na yali kamba tsa tembete. Tadi to ande susi ya musa hapo na bana mboka etere mboka. Eza pona mutu mbote parce que za ki musa kotira tsu bungu na se pona etere mboka na ye. Tango bomu na misa dosa ka sala mo to misa ande ngwa. To ye di vema la maluku. So ki alongwe to za na pa si ani la mutu nyo. Ba se sa mutu nyo tsa za pe na kanda na mutu. Aza pe gentil na mutu nyo so. Oli na ka epe makasi. Tu ko sala ka.
pour les maquettes pour ça là. Bien pour les employés de la Awa avec les bourgeois, les mounds et Jacques, vous êtes toujours motivé pour ça, vous savez, parce qu'il est là pour soutenir l'idéologie pour les employés de la Fatigue. Manamoka, Félix, si tu le motis, c'est qu'elle dit. Tala ba bourgmestre ya solo o sereli otambola na bango bango yeyo atape bino ba boyesika boluka bo amboite ba père Jacques et puis na munze po azali vraiment liso banzambe asaka musala ki toko bino ba bourgmestre oyoyo bosako sala boye ba kenel bosala ba remise et reprisité otala idéologie ya kolanda yango yo esengeli bozongi sa ba esprit akili bo peto ti ba mama ba remise reprise et koya de manière ke ba liko bakoya. Ba kouta pe ba commune et ça déjà assaini na ma niveau moko ya kitoko quand on dirait Jacques Epiana Munze à Salaka. Boy vraiment Jacques Epiana Munze to beteli o kambunda. Jacques Epiana Munze le premier citoyen ya commune ya Maluku. Azali toujours ko continuer na ko soutenir vision ya mwana mboka Félix Tshisekedi tolanda élément oyo. Merci na pesi bonne fête na chef de l'État Fatih Beton mwana mboka. N'appelle sous bonne fête à son excellence monsieur le gouverneur de la ville Jean-Tini Ngoblambaka et pas et population de Maluku Fandi biso to telemi et longona population Maluku dit aussi ça salongo ensemble la population Maluku toza derrière bino ba konzi mboka Maluku za toujours derrière bino neka na lobana bino ke za mona mboka na otika mona mboka né grandi à Maluku octotone de Maluku Salongo et Banda, ou ta calandé, et bien, on va continuer pour faire ça. Instruction. Donc, c'est la rate qu'il faut nommer Bissot après tout ça. Salongo. Attaque au longue, tout ça, derrière Fatih Beton. Naïnaza, Bougoumé Sakata Maluku, Bougoumé Ba Image, Bilili, Boye Bamoutou, Moko Moko Nakata Mboka, Afana Nabanani, Alia Kanabanani, Mokolo Aprakinotika, Kozoa, carte électorale Nangaï, Bougoumé, Isaïa Golobate, Action des Omonan, Batoua Tika Lokuta. Il y a un cosa Fatih Beton qui est notre tala et salaga qui est nagi. Bahane l'okote. Lukuta ande leki. Kokimi sabatu femme na yo mokonzi. Okotala na élection. Nombre de votants malouku. Bakoleka. Bakoleka. Kanga image à l'élo. Bakoleka. Okoyo kasam. Merci beaucoup. Malouku, bien sûr, les portes d'entrée à Villa Kinshasa. Sécurité et ça pio. Mbokeza ya kofanda pio. Papa soko ye. Là, on a dit que nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Nous avons avec voix. Nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de c'est que je connais tous les quatre coins. Sécurité, Pio, Fardes, la police, JR. Pio, na Pio. Pio. Merci pour l'enrôlement dans la commune de Bissot et Maluku. Et que les cas qui toquent. Qui toko bana Maluku baza derrière Fatih Beton. Donc bana Maluku bolé ka ebelé bon sarolé et bandi lelo montra monta kenda zo carte na e bomba carte na yo pona suka maloba ya masolo toza na komboka moko Fatih Beton mutu suwa ya te toko yo ka ete. Go voyager partout na mokili mobimba et comment nango GPT na quick travel visa to landa spot publicitaire oyo. Ndeko mwasi ndeko mobali mwana Congo onyo kwa mi ya tro na likambo o etali ko voyager na mikili ya poto quick travel visa eye po na ko pesa solution na ba problème na bino. Bobo leli mingi pe bonyo kwa mi ya tro. Yo mutu olingi o voyager partout na mokili mobimba. Yaka na lombango awa na quick travel visa. Oyo ezali ko fonctionner na domaine ya assistance ya visa rapide. Eh bandeko, na oyo etali visa d'étude, visa d'affaires, visa de tourisme, visa de conférence, bourse d'étude, tope visa pour na ba soins médicaux na yo. Adresse Eza Kakamoko, Quick Travel Visa, Po Awa. Nous sommes sale mana petepe na vitesse moko ya kosakanate. Esuki kakawanate, nali kambo o etali billet d'avion, komo na nayo kutupasite. Quick Travel Visa, ezali wana po na vente ya babiye, na prix moko ya kitoko. Bandeko ya Congo, bandeko ya Kinshasa, papa, mama, ndeko.
Quick Travel Visa, en anglais, en français, visa de voyage rapide, à Yelibino, innovation, topé modernisation, modernité, nadi solo étali voyage. Donc, nous avons le voyage, visa, billet d'avion. En tout cas, nous sommes Quick Travel Visa, à Zako Salayango, en Gongamou, qui passe pour. Vous en avez pour voyager au Kende Poto, au Kende, dans 5 continents où ils ont habité. Yaka na Quick Travel Visa. Dossier na yo et qu'on allait traiter na professionnalisme. En tout cas, tous ont quoi assurer bino visa réussite ya visa à 100% parce que au tous ont koloba tous ont na connaissance certaine avérée, une connaissance qui est d'ailleurs attestée dans ce domaine. Nous avons l'expérience, l'expertise, la connaissance elle est là. Donc au tchai ango na disposition na bino ya ba dossier na bino. Pour vous avoir un résultat escompté. Ce qui est un rêve, c'est comme en réalité, on voyage partout dans Mokili Mobimba, dans les conditions de la Kitoko, il y a un Quick Travel Visa pour yende azalin zambe ya masolo pe akosakate na oyo etali ba voyage na ba visa na talo muke pe na ngonga muke ozui visa pe billet na yo d'avion boko tu nanga soki bazwami wapi Quick Travel Visa ezwami na numéro 54 boulevard Lumumba référence à Rebetani na agence Necropole premier niveau na commune ya Masi na quartier sans fil tope benga bango na plus 243 81 93 39 ça aidé na Quick Travel Visa babete la yo lisolote yaka omona o vivre réalité na Quick Travel Visa nyonso ya voyage pe ya visa et komi pété. La police est kangi miibi ya bakwa na cimetière ya Sifoko to landa element o na boke binyonso. Biso magazine bonda école to bagali kaboya article 15 mingi bakasaki article 15 ango ezelaka ya koibaka tope ya kosalaka mabe mais il faut koyebake article 15 elobi mutu il faut créer idéologie moko ya bien un ko permettre que ata ozoko tekise loko na yo tozali kosala musala moko boye on se retrouver mais bandeko o bozali komona ya bango article 15 ezali kokenda kana basibatie pour koibaka bakroa soki batu ya kokunda bandeko na bango lelo oyo bana ya mura balele ke bango kusa au la cimetière ya Sifoko po baibaka no la 9 jours mais 7e jour ezaki ne ya Nzambe talande ke bakagi bango inde ti et pas major pelé à la police ya loi sa quartier 3 po kimo ibi la bango ya koiba bakwa elekanelo mino moko boyo katango kamera bonda école kitaki ndege nini babetsa kimbonda na loi mais baza ba miibi bakwa musuku te yete et ti kaiso ki 6 sac si ça qui est calipuna na buna dira ya poste ba bagie si ça doit être moi toi na ngona moto bizi ezala ki oh toi ki na waka moi sanction me si ça qui soit ya yo tonda yoso plus de 1000 quoi bo ba joyo bango ba joyo to ito to mona na ba to ba tekela ka bango to zo ape bango belé to pa kangi mi yibi na Sifoko ba ina bango au neti oyo et ça, pas même un mois, depuis que je suis venu au monde, parce que je suis belé. Pourquoi je suis venu au peuple congolais? À ta des grandes alas. On s'en va, il y a des gens qui portent. Naba kuwa boye ya boye esali mabe makasi po tango bande ko misusu bazali ko lela bibembe la bango bazali ko kele ko kunda mukola ko luka ko kele ko boxa cimetière ba reference ezala kate parce que bande ko oyo bazwa musala ko yibaka ba kwa pe ko kele ko teka ka yango mingi mingi esika bato oyo basaka bazunga li minyumbu ya boye esali mabe makasi ata ba bokilo la bakutu ba bae ba motema moko ya ngobiso awa to beti sika mbunda bana ya mombele na commune ya lim mete baza ko senga gouvernement a kire rivière ya faya la paix a bongisela bango passerelle wana et surtout ke yangonde eza ko causer ba inondation na limete to landa element oyo nenge kaka to monaka na commune limete mingi mingi na quartier mombele nenge bande ko bakufa kala ba mvula ya makasi o ebeki samaka bino mbota la pont yango yango rivière yango yango yangonde ezali base ya ba inondation oyoyo esalaki ke mombele bazinda makasi situ kota sankurupe bandeko ba perdre nyonso tout
yango lelo bandeko tango ba moni caméra mona ekolo ba leli mingi na bakozi ya mboka boluki na bango solution eko permettre ke bango pe ba vivre la kimia lokola ba kinwa tupi ba kongreso tupi sika bazali bo kabilo bonde nini ba beti simbonda apo oyo ndande ba tuba kufa ki en tout cas ça passe ba tuba dindara na bango mais biso te biso botika biso to kufa ndia ko kufa bo kunda ka biso to ebite ba famille zolela bo ke biso penza ma wa pona pona terrasse bo kirele biso to sika sika ka boy mais lo yengele kaki ngane yaka kuluba po bolandela biso ka ba solution ba quartier to zo buka na to zolela to na place bien te mai dindara to dindara ko mai donc tu es sur place à maille donc mboule bête qui a des gars parce que ba kufaki ba mapango ko yaki ba bazwa ba cap problème kili kili mais na senga ka soutien na l'état bo tika biso te po et sali pasi ko monda ndenge même po ya bo na 21e siècle et sika o mombele to ka ke soit disant ba leader ya ndenge na ndenge ba bimisa ba fondation mingi ya lokuta mais le ko ka malonga ba sala ka ezalite mombele tato ba ke leader malonga sala ka te bo tsaka tembe Botana ndenge bokoma ko soufile ba point abo na 21e siècle c'est comme si ba leader bazala katé mais le col atomani ke fondation Ibermamba ayi ko sunga bala mombele situpe ya kotoyo toyebi ke mikoleko ya akoluka pe moyen ko sala bango point ki toka po bale ka kitoko mali kam o tali kirage ezo sera mingi mingi na gouvernement ko tali kamango po po oyo esungaka mombele de part et autre po babi mala niveau ya kapela biso awa Na komini ya Maluku bakangi chef ya bakulu na oyo aza konyoko la population kuna pe asenga kabango ba rapport tolanda. Likambo ya insécurité na ville province ya Kinshasa tozali toujours continue koloba. Botala lokola awa tozali na komini ya Maluku et pa ya mwana mboka Jacques Epela Munze otolo bakeye alonga vraiment même sécurité na motema moko. Mwana mobali o bazali komona la police oyo ekuma makala colonel Jacques Bofeti commandant commissariat Maluku bakangi mwana mobali oyo po azali vraiment vrai kuluna oyo même Jésus-Christ to pe satana ba baya ye na motema moko po mabena ye eleka makasi Yesu kokutana na nzela Musali ka kasenga ka rapport te bakate rapport ango sobati na kabatwa ko sukele bambongo to bateke laye to basala le ba monsieur po bela ke ba rapport yango lelo oyo la police ala la ke kousin po basala ki musala ma be makasi ya ko kata mwana mobali olo boko la gilette surtout ka kapolini apesa ki bango rapport boyo kabino moko ndenge nini monda ebeti sa makita ba mona ki kamera monda ekolo ben civique oyo ba lembisi biso ma biso to kolemba bango te biso musala la biso ezali ko kanga ba tu nyoso oyo ya mabe ben civique ba tu kola oyo beto zo la tena maluku wa to zo sa musala makasi ko kanga bango to koti ndaye na ki le droit akende kuna ki le droit a sala moloko na ekuna to bombesi biso to kosala musala musala biso ko kanga batu nyoso de ya mabe na ba bombela e yango wana la si to kosenga toujours na la police ya commune Maluku bon multiplier toujours vigilance na bino boye po bana oyo le col bakoma ko sangisa banituli na ba bombe kaka ndeko to bino na poche na e yango ne ekoba ko bemsa memoire na bango po baluka ba mene insécurité na mboka ya mwana mboka futilo mbo ti sekedi awa boye esali ma be makasi surtout bino to bimisa bana ba parke ma be makasi bozongi sai na ba prison po bon message ya ko bimisa e po bakanga bakanga e bale mama turo yo akeleka bulu mama mami aza ko continuer toujours na ko senga lisungi e pa ya batamite ma ya mawa et surtout to komi na ba fête ya fin d'année boye bana ko kanisa e Bayebaka mutu ya malamu kaka na tango ya pasi to ya mawa. Mama mami oyo bozali komona abelisa mwana bamvula ebele na maladi ya meningite pe ye moko azali kobela maladi ya diabete pe azali na lisungite. Yango azali kosenga na bino nyonso bato ya mitema ya mawa boyeba na kosunga ye. Oliebo kende kolona na bisika oyo bokobuka mbuma ya malamu te mabele ya malamu ya kolona yango yo na vivwa na mwano na pasi kaka soki na bimi bimi kotambola na sukoli sukoli ba warabilamba o ba west africain na genda kusela bango musa na sukoli sukoli bilamba ba pesinga mwa quelque chose nde ko permettre nga na soma mwa bakisi na nga insuline na kolia na sala ka bongo na kosenga na kosalisa ba waka bango peso ko sukoli sukoli bango bilamba basi na bango mona bazwi mwa loso mwa fufu ba pesinga na ekolia na vivwa kaka bongo na mwana po na na pasi nzoto za esu makasi te libumu ya bambeli ya boperation nga moko pe diabetique na charge na zona musalo na sala kate na na pasi
na sala akaba ku de mebongo sukoli bilamba ba futu ba pesi omo eloko akulia nde na iko vivre na mwana kwa soki bongo tezaka pasi place to lala ka yango mwa geto ba ko lupango ba yokelanga mawa nde ba pesa nga mwesiko po ba ebi na kokende wapi nga na na famia ate na kichata na na nde kote tozalaika na nde ko na nga papa mwana abande ko sala ba voyage ne ya est na mama na ye nde tango mobulu zai kuna demi sisi nde bakufa kuna nga na tikala na mwana ko boko siko bako lupango batali bana ukende wapi se babengani nga ba pesa biso mwa geto ta esika tolala kana mwana yango yo kaka yango nazo senga lisungi na bino bakonza mboka bosu nga ngai vraiment nazo na mwana na kine na sengi ba député bato ONG na sengi basango ba pasteur mawa bato nyoso mitema malamu o ya mawa bakonzi boti kangate bosali sangana zuma na mwana na kine bana boy pe bazaka na forme na bango soki na menye na kine a ju forme nga pe na pe masala makamnyoso na bilamba kusumba bilamba kusuba nga pe bapekisa nga basolo wana po na za diabetiki na bino nyonso bato ya mitema mawa yozalaka mama social to pe papa social ba ONG nyonso oyo basutenaka bato oyo bazanga lisungi boyeba na kosunga mama mami po azali kolela mingi pe azali konyokwama ya tro biso awa tosengeli ye kaka lisungi tokomi na ntango oyo bolingaka mingi na bandako rubriki na bino mpo na nini boye lelo bapresente biso nini tolanda elema oyo nazoyeba te bato nyonso tokofo te bakosala eloko moko te bo biso tokolobela makambo mingi ya courant pourkui courant otambola mabe mpo na nini boye mpo na nini boye mpo na nini boye yango wana nde kitoko papa mpo na nini basi ya mike bakoma rare na kishasa oyo eza kaka pasi kolandela baninga influence yango ezobusalaka bato babomana ozokende oluki moninga vimbi peut-être ya ngai eza nango original okolandaka yokoma lokola ngai nzoka papa ya minene bakomi ebele mpo na nini bamisusu baomela vitamine bamisusu minene na bango eza ya kimia papa nde ozomona minene okokama na yo yango te mosusu abakisa mwa mbuma na ye mosusu mpe ya moke alingi atikala kaka na tai na ye wana bo apart ça eloko misu na loba te na konta basi to bakoma omela bavitamine eleki mingi bazomona soki avandi mokie aomona ka ça ne va pas kavimba mobali abenge yakatya elitoi bamonika karikature ya mokolo ya lelo jesi jemba koko ntiritiri abeteli biso lisolo nini tolanda karikature oyo likambo ya kili bopeto oyo ezali vision ya mwana mboka Félix Tshilombo Tshisekedi pe ezali kokumbama na Jean-Tiningo Bilambaka elongo na babourgmestre na ye awa na ville province ya Kinshasa ekoma kokamwisa bato neti kaka bolingo ya kili bopeto yango ezalaka nango te ya kokamwa honorable oyo tobengaka honorable lelo ye moko depa ameki kobeta tour atala mpo mingimingi kili bopeto ekoma nango kotambwisama kaka na baboulevard na ba ONG oyo ebima ya baministre na ya badepute provinciau nde bazwa baresponsabilité nango kokombaka baboulevard to mpe kolongolaka basalite na boulevard nzinganzinga mai ya pasi mpe kokamwa honorable a retrouvé baye bakomaka boulevard na baye balongolaka basalite oyo etondaka na bacaniveau yango honorable akamwe boyoka histoire yango nde eza kokende débouchage de caniveau kine propre ça va bien très bien awa honorable amondi bazolongola basalite na bacaniveau esali ye kitoko apusana depa atala boye basalite oyo balongolaka bacaniveau basundoli yango kutu kolongola ezalaka nango te esikalika likolo ya makana bongo yango honorable azokamwa lisusu mais après évacuation mobulu ezalaka te na misala tokomaka mpe na suka honorable alobi ke balongoli basalite na bacanivo kitoko ma évacuation nango nde mobulu misala ekokoma na suka te depa honorable akei kote ba poubelle publique botala ndenge aza kokamwa mpe ndenge aza komona poubelle publique idéologie ya solo na bakomini misusu asepeli na idéologie wana mpo abi ezali idéologie ya solo mai depa akamwe ya kokamwa boyoka honorable mais tala suka pas de suivi évacuation mawa tosunga kili propre ko neti kaka kili propre ngo toyebi yango te honorable akamwe évacuation mobulu kaka nde basika kaka babiloko yango na bapoubele publike etondaki mpe estondi esopai nango leta kutu akomona neti azomona te yango biso magazine monda ekolo toza kobelela ke kili propre idéologie kitoko mai ebongi mpe tokomaka na misala yango na suka
to yeba kake ba poubelle peto tsaka etondaka ba kalivo etondaka soki to longoli to procéder mingi pele évacuation pose la est ce rapolele pe environnement et comme akitoko biso awa to betisika mbunda Toko mina suka ya magazine na biso ya mokolo ya lelo na yebi ke bozalaki ebele po na kolanda biso. Bo continue toujours na kosabone massivement na chaîne YouTube na biso Mbunda Ekolo officiel po yangonde ekosala biso kitoko makasi. Bo bosanate ba spot publicitaire na bino ba page rose porte ezali ouverte bo benga biso na numéro oyo ezali affiché liboso ya ba poste téléviseur na bino. Na pesi merci nanga na Serge Kodia oyaza boss de boss kuna na kingasani pe na bosanite na sima ya kamera ezalaki en l'aide wa pe Ygrid Mateta wa Zolandimu ngana bino tokuta na mbala ya sima soki Yesu Masia akozonga te